feel good. Mbote bandeko balandi de partout oyo bokolanda biso na minute oyo na chaîne oyo eyelaka bino masolo kitoko oyo eyelaka bino biloko ya koedifie bino toujours koyela bino masolo oyo ekolakisa ke yo na nga toteyama meme na nzela ya ba masese mingi bakomo benga nga kolo masese kolo masese kolo verite ya nayeli bino lelo thème moko ya tobengi yango la jalousie towuti kolobela motema mabe Mpe tolobeli na likundu. Toye sikoyo na la jalousie. Jalousie ewutaka wapi? Jalousie mingi mingi bandeko balandi ekowuta na kati ya motema ya mutu oyo ekomi kotinda ti na makanisi ya bondoki. Yango nalaka na tache mingi nalobaka butu moyi mokili ya tata Nzambe tambolani na ngele. Sala lingele, mpe yeba lolenge ya kotambola. Yeba epai nini okotia makolo na yo mpo na koyeba kokitisa makambo oyo eza na mutu be na vie na yo. Mpo mokili ya Tata Nzambe eya nango complique te. Biso nde tokoma nde ko complique yango. Biso nde tokoma ko complique mokili ya Tata Nzambe na niveau moko oyo oza ata na likanisi susu te. Tolingi vie ya lombango. Oyebi ndenge ya zwi te. Nyonso wana jalousie ekomata teme kino mafuta ekomata. Oyebi ndenge aza kozwa te. Mingi mingi biloko wana ezoya na bato oyo aza kokanisa azali inferieur, baza na inferieur te. Na bonzambe soki otie na kati ya motema na yo inferieur na likambo spirituel ezalaka te. Omona ye atambola na ba super church, omona atambola na ba Mercedes, tika ye ezali tango na ye. Tozalaka na artiste comedien moko atika biso mwa mikolo eleki pe eleka. Toza kobenga ye sans souci. Tango nga nazalaka elenge, je me rappelle naza kokende na Yolo kotala kulutu na nga mwasi oyo nga alanda, que je salue en passant. Agnès Diba aza kovanda na avenue Kikweta na Yolo. Quelque part wana soki nakoki kotala ye naza komona mingi sans souci ya kotambola na balabala, bana bakolanda ye sans souci ya kobelela ah bana botika ngai naleka na ngai na kimia ah mokili ngonga aza koloba eloko wana mingi. Mokili oyo totambolaka ya Tata Nzambe ezali mokili ngonga. Lelo ya yo, lobi ya moninga. Après ya moninga, lobi ya sima ya moninga wana. Eza na adage mosusu susu, eza na artiste musicien moko azalaki na biso na mboka oyo ya Afrique du Sud, lelo azongaki Congo. Nzambe pe akutani na ye, a visite ye na ba relation na ye oyo azalaka nango. Et puis je salue en passant C'est un ami on a meme vecu ensemble avec lui ici ici totangi mpe na ye tosali ne mpe mwa ba misala ebele na mboka oyo euh, tosali bango makambo ebele donc à vrai dire je salue en passant ce nom c'est Bendo Son aloba na ngai eloko moko tozalaka na mboka abi ah papa edi un jour Biso toza ba star. Nakoki kozonga na nga mpe mboka na nga makambo mpe sourire. Eh makambo ko sourire. Na banda koyebisa bato. Na banda kokamwa pa na minute oyo biso tovandi awa. Ntango mosusu makambo eza kokita. Ce qui me disait à l'époque. Mais mokolo oyo biso tokozwa bato mosusu bakoyokela yango likundu, bakoyokela yango mitema mpasi ou bien evolution moko ekei. Pas koloba kozwa mais evolution moko peut etre Dieu a visite yo na mwa likambo moko boye eza kosalama quelconque ematisaka toujours bato ya mitema mabe mafuta yango tobengaka yango la jalousie. Lelo oyo Bendoson akutani mpe na frère moko mpe azwi sani en passant Fally Ipupa a visite ye atomboli ye apesi ye ba nzela mosusu oyo mpe ezalaki sur te ke akokoma susu soit na mikili ya poto. Lelo Bendoson azosekisa ngai un jour il me dit au telephone abi ah mon cher ngai nakamwaka bango bango ye baza kosepela biso toza koloba te sikoyo biso tokomi kosepela bango bakomosilika mpo na nini ngai abi mokili ngonga. Na repondaka ye, mokili ezali ngonga. Mokili ezali ngonga, ngonga oyo babengi ke ngonga ya kobeta nga nga nga. Quand au temps se presente, eza lokola liwa. Soki e se presente, ekotika yo te, ekomema yo, eke na yo. Supporter vie ya bato. La plupart namona eloko moko nasala constat na vie na nga. Yango tomitunaka mingi malgre tout tokoki kotia mabolongo na se butu moyi mais avec certitude tomitunaka on dirait bato nyonso ya miteya mabe Nzambe apambolaka bango po apesa bango chance bazala ya kopambolama po soki Nzambe abandi kopambola bato ya mitema malamu lokola biso bango bayokaka kaka likundu bakomaka na jalousie Yango tosepelaka bango bazala ya kotombwama avant mais bakweya te po soki bakweyi biso toyei kotombwama tobanda kotuna bango alors comme toyali kaka ya ye tomesana pe kotuna te tobanda kosala kaka ke okweyaki nazo dure yo pona lokolo bokosala nini omata obima donc ezali mwa petit conseil pe lokola lisese oyo tobengi lokola te lokola ezali lisese pe na petit conseil ya kolakisa bato ya mokili lolenge ya kotambola na mokili ya tata Nzambe. Sala ni ngele, yeba epai okotia makolo. Moto moko te akimaka ngo. Soki otamboli mabe yo, soki otamboli pe malamu yo. Yango omonaka peut-etre na ba na ba adage mosusu tolobaka ah j'ai mal marche. Peut-etre ozali o rataki marche moko obeti libaku. Eza na mabaku ya mabala ya mabe, eza na mabaku ya malamu. Papa Eddy ayelaki bino yango ya muke ya kolendisa bino na mokolo ya lelo botika jalousie na kati ya mitema na bino. Tokutani lobi soki Yesu azongi te.